Ekomama na Bible ete na mikolo ya suka ebele ya Tu calmes, tu calmes, tu calmes. T'as déconné, t'as déconné. Te ya expliqué biso nde alabaka bafille yo mama chambre ya mutu eza place moko eza sacré en plus nalalaka na mobali na nga nakokotisa n'importe qui te omoni ntango ye andimi ke mobali na ngai nano azala te tokɔta ngai na ye na chambre na bino mpe na public oyo ezotala ngai na likanisi nini na likanisi nini kuyaka makasi oyo alingaka bandeli ngai ezala na salon pas na chambre wana bademo baleke na wana et puis chambre wana moto akota te nakangela yango nakangela yango moto akota te ni mwana à part kaka nga nde mona na droit akota na chambre wana donc lokola alingaka atanda nga tatami donc atanda nga asala nga oyo aye alinga asala likayabu asala nga oyo alingaka asala te na naza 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 soki ye mosu akanisaki namona ye nga boye akanisaki na mwasi ya bongo na mwasi ya bongo te epuis ntango ayaki na ndako na nga amona ye nga lokola fi moko boye yuma fi moko boye akobanda manipule ndenge bamanipula basere nyonso awa te nga na bongo te mbongo so mbongo yoka ngai yoka ngai yoka ngai so mbongo te yoka ngai yoka ngai so mbongo te yoka ngai écoute moi na pelo la écoute naza na mbongo te gaulois soki nazali na mbongo gaulois gaulois soki nazali na mbongo nalingaki to nakomisa kutu midi ya 14 biso bosimba bana bato na loyenge oyo oyo pasi osokola na df mon frère mon frère nazoyebisa bino s'il te plaît Alain yoka yoka ebemba Alain yoka yoka nga hein mon frère yoka to filme o nayebi kazo filme na ye nayebi kazo filme na ye yango nayebi soki no parce que oyo filme aussi ba pecho non pas gaulois ndima oui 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 ba oui non pecho bo ndimaki aza ndima ye ça va ok ça va kada bango yaya sikoyo tala lobi napesi bino parole na bino napesi bino parole 20 heures tokutani na yawa max 500 euros yoka nanu yoka nanu s'il te plaît yoka nanu te s'il te plaît toyoka ye toyoka ye toyoka ye ebemaka yoka ye nakobeta sikoyo bonga nakoboma wana maboko obonga baimage oyo tozwi oyo bazwi ye oyo alingaka asokola momea na 20 eza deja na kati aza paster asa ndimi asa ndimi deja bapovo bakangi ya ba 20 makambo nyonso aza deja pre ye aza paster obengaka ba 19 heures obongisi deja 20 baenveloppe obongisi ye ya mbongo ngai nayebisi nabongisi moto akota na chambre te cérémonie wana esengaka moto amona te bana alalisa bana na mituni lisusu ngai bi o oh. ngai nayebi ke moto oyo asalela nga prière na bana na nga mpo amoni makili ezotanga amoni mwana nga mobali ya, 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 ya 3 ans azokufa amoni oyo ya mwasi aza na ndoki bato nde ayo osala badelivrance bango wana sikoyo ngai oyo pasteur aoya na bando na kosukola ngai nanu mutakala nanu eloko nde ezosala ngai na somo ya kosukola ngai na mutakala komona na nzoto na ngai na nde ezosala ngai na somo nzoto malili Ela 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 kaka mpo na kolanda babisite ya kaka moko elengi ya kano elengi kitoko bomoko ya mboka bomoko ya mboka babi bomoko ya mboka nde moto ekangi mokili bana matadi bana bandundu equateur po bolandaka bomoko ya mboka Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka elengi kano. Mbote bandeko nyonso oyo botalaka biso na 3 fois W bomoko ya mboka. Lelo vraiment babi mkongulu aliaka mwana na ye. Nabetaka sete trop parce que lelo vraiment naye na système ya ki anti-terro. Napemisaki na nga mais nga nalobaka ke so sujet vraiment eza so babengi Anelka mpo na anti-terro vraiment nabimaka. Lelo vraiment nabimi susu donc lelo vraiment sujet lelo natakaka ba musicien natakaka batu mais lelo vraiment eza mpo na ba pasteur mpo nayebisa bino ke anti-terro nakipaka te. Ezo oza nani ata oza président ata oza reine ata oza nani soki odekone anti-terro akobima. Malheureusement naomona bato mosusu baolingaka basalaka ndeti kaka bakoma batitero, mais eosimba nango te. Mais anelka kaka titero, donc naye sikoyo lelo vraiment kotake nde pasteur oyo azodekone, oyo asala vraiment babétise ebele. Tu calmes, tu calmes, tu calmes. T'as déconné, t'as déconné. Te ya expliqué biso nde alabaka bafille yo yo Oh, oui, bon, attends. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Tika, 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 tika. Pasteur, pasteur. Eza pasteur. Nakebisaka ye déjà, batindelanga vraiment histoire na ye, mais ayebisaki nga natia na se mpe alesaki nga lara, ayebisi nga natia na se, natiaki, natielaki ye na se. Donc oyo komi lokola ndeti deux fois namoni lokola ke olingo osakana na bana bato mpe olingo osala émission, okanisi ata mosusu baepreuve eza te, mais moi naloba boye vraiment trop eza te. Ta mosusu bamonake non, o antitero azokosa, aokosa. Naobenga sere na biso akota o vraiment ye moko vraiment mokolo histoire makambo esalameli ye na kati ya palin na ye. Après pasteur nga no tosolaka boye necremo, nayebi kootala nga ti otala nga no tosola boye. Sere na biso kotaka déjà, tozwaka déjà g topanza pasteur poke. Boni sere? Bien. Mibale. Mibale. Fanda. Voilà, kanisa bino kaka mokolo histoire ye yo mpona pasteur na biso ya Bruxelles, na ntanga nkombo na ye te kutu mpona na bakisile bandimi na église, mais sere na biso ye moko apesa nkombo na ye mpe aexplike biso histoire yango ezalaki na ndeni. Bonjour. Bonjour. Tokoyeba nkombo na yo? Nkombo na sere Nathalie. Sere Nathalie, lelo vraiment titero ayambi yo. Ovandaka na wapi? Ovandaka na Bruxelles. Voilà, okoki mpe koexplike biso masolo ya pasteur oyo ya Bruxelles, opesa biso mpe nkombo na ye, ebanda ye na ndenge nini pasteur asa adekone epa na yo? Nkombo ya pasteur eza Alain Bosenge. Aza na église na côté ya commune ya Anderlecht. Pasteur oyo nayebi à travers yaya ya camarade na nga aza na Afrique du Sud. Nalotaka mwa bandoto moko boye ezalaka ya mabe, na bandaki koluka église ya kosambela. Nabenga camarade na nga, a te ndeko na nga azalaka na Bruxelles, benga ye comme ça lokola nga na Afrique du Sud awa, tuna ye soki église nini asambelaka, amema yo. Nabengaka Vanessa, nabengaka, alobi na nga te na pasteur na biso moko boye Alain Bosenge, église na ye eza côté ya Clémenceau, côté ya maison communale, a pasteur moko boye sérieux et tout et tout tout. Nga bi bon, problème eza te, pesanga numéro ya pasteur. Apesanga numéro ya pasteur, ezalaki na ye te. Nabenga pasteur, nasola na pasteur. Pasteur alobi na ngai naleka na église. Nabengaka ye mardi, ayebisi nga église eza mercredi, naleka na église, ebandaka ba 18 heures. Ngai nalamba na nga mpe semoule na nga monene, nalia, nalala na mbetu, nabosana na ngai natiaki réveil, réveil esone, nayoki te, nalala pongi makasi. Ntango nalamuki, nabi ah, nalamuki heure oyo 20 heures boye, fai nake église na ba 18 heures eleki nango, nakenda na nga mpe église yango te. Ka mwa mikolo ekomi oleka awa, nabi ah, nayesi mobali na nga, il faut vraiment kofanda na ndako boye eza bien te, faut na bando okende église. Abi na nga ah, église ndenge to bando okende baéglise yango mpe bapasteur yango bakomaka ndenge, abi te, bapasteur nyonso te nde baa ndenge moko. Camarade, yaya camarade na ngai apesa ngai numéro ya pasteur moko boye, nameka nanu kobenga ye soki nakokende susu kaka na église wana. Nabengi pasteur wana, nayebisi: "Ah papa, boni?" Nga kuna kanisi abosana nga mpo na changeaki numéro ya telefone. Namwaka: "Ah, sœur Nathalie." Mbala moko nga kuna kamwe, nga bi ah, kala boye déjà eleki soki 7 mois, soki 6 mois yango oyo ayebi kaka ngai, ekamwisi nga vraiment. Tosololi: "Ah papa, tala boye boye boye, naloti mo bandoto mo boye mabe boye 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 boye." Ezalaki jeudi. Ayesi nga na oleka lobi na ndako nasala prière, na oleka lobi na ba 20 heures. Mpe na 20 heures akosaki mpe te, ayaki na 20 heures, aye pa sonne, akoti nga na bana na mobali na nga. Akoti mpe toyambi ye. Mobali na nga ayebisi nga avant ye, abi na nga abayamba mosali na Nzambe boye te. Il faut napesa ye dime. Omoni, baota ye mpe kofuta ye. Akimi mbango na banque, ake aretire mbongo. Ntango aretire mbongo wana, aye mpe tozalaki na enveloppe te, mais tozwi ka baenveloppe ya bacourrier na biso ya ndako, tokati, totieli ye mbongo na kati. Aye, awumelaki te, asambeli mwa moke, alobi na biso: vendredi nakoya lisusu mpona bandimi na nga mpo tosala prière. Akangi mwana na ngai ya mwasi ndoki. Alobi mwana na ngai ya mwasi ana misala mabe et tout, il faut napesa dime moko boye mpona koracheter milimo ya bana na ngai. Donc tant qu'akoti, donc prière yango esali na combien de minutes mpona akanga bana ndoki? Donc mwana no Awumelaki te, akoti to basœur, frère, tokanga misu, tosambela. Mwana nga mwasi avandaki, ya mobali amemi ye na nzoto, alali pongi. Asambeli, ntango asisi osambela, mbala moko alobi nde eza boye, mwana oyo ya mwasi oyo namoni ye aa na misala mabe. Mwana ngai ya mwasi ya 8 ans, namoni aza na misala mabe, nde eza boye, babebiseli yo mwana etuna na nini nanana. Nge esali nga kobanga, naleli, nabi: ah, mwana boye mpena babebisela nga mwana na yango, apeseli nga mwana kindoki. Esali nga vraiment pasi, nayoka ye vraiment mabe. Et puis namoni makili ezotanga. Omoni, namoni makili ezotanga awawa. Bana na yo, bamoko na moko na bango alingaka kufa. Nayebi, ah, esali nga somo. Sikoyo il faut bobongisa dime bien. Wana ye pasteur, faut bobongisa dime bien. Et puis mpona kosauver milimo ya bana na bino, il faut bozwa mbongo moko boye ya bien, bopakola bango na libumu. Opakoli bango na libumu, bango ye na leki na ye, opakoli bango bambongo na libumu. Mbongo wana tokozwa yango, tokopesa yango babola. Wana ye après Ntango alobi bongo ke mpona koaider babola, mpona nini kaka bopakola mbongo, bozwa mbongo bopakola? Nayebi makambo wana na Bible, namona yango te. Ntango sikoyo pasteur yango akei, mbala moko mobali na nga alobi: ah, nga makambo oyo nayoka yango te. Omoni, nga makambo oyo nayoka yango te. Abengi noko na ye moko mpe aza pasteur. Abengi ye, atuni, abi: tala, boye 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 boye, nayoki, nayebi te so bapako opakola motu mbongo. Abi: ah, makambo wana na Bible eza te. So moto ayeli yo na makambo ya bongo, aza magicien. Wana oncle na ye, basoli bongo, toseki na biso, eleki. Nga vraiment, ntango ayaki, nazalaki na likanisi ya mabe na pasteur wana te, mais eloko elekeli nga kaka ke kozwa mbongo kopakola bana oyo, nga namona na Bible te. Omoni, nayoka yango te. Sikoyo mbala moko ye pasteur wana ke après 3 jours ayobenga nga na téléphone: ah, bonsoir sœur Nathalie. Ngai: bonsoir. Mobali ezalaki ba heure? Abengai nga vers 20 heures. Ayi: mobali no aza wana? Ngai bi te, mobali na nga aza na ana azali, mais aa na se, nga na likolo, parce que ndako na biso ya système salon na se, bachambre ya likolo. Ayi: mobali na nga aza na se. Abi: ah, ah, sœur Nathalie, nabengi yo kaka nde eza wana, faut bobongisa dime moko ya bien et tout. Yebaka mpe ndenge eza wana, il faut nasokola yo, il faut somba bavin, nasokola yo, mais il faut nasokola yo motakala. Wana ye pasteur, faut nasokola yo, mais makambo wana ebetisaka mibali mabaku. Aosokola o nde nini soki akangi déjà bana? Bana no baa bandoki. Sikoyo yo mpe ozali ndoki mpo sokolo? Nga nayebi te, mama. Nga nakomi oyoka kaka pasteur. Nga naza kwa mutu, nazobela, nakei pa médecin, ye aza kwa médecin, donc nyonso oyebisa nga, naluka nasala. Omoni ngai fo sokolo mpo bana babika kwa. Eh, nayebi te so mpo bana babika, mais ayebisi ngai il faut asokola nga na 20, asokola nga na 20, apakola nga ba huile d'olive nzoto mobimba. Nga sikoyo, ntango nayoki bongo, akoma kosola na nga bongo: oyo nde eza wana kutu, mobali na yo mpe aza suspect. Tala, oza mwasi kitoko. Abi na nga: tala, oza mwasi kitoko, foluka mpe obala. Oye na couple ya bato, bayebi so mpe te so mobali yango abalanga to nini te. Donc premier jour nga namona pasteur wana, ezalaki jour ya kosambela na ndako na nga. Donc alobi déjà ke mobali na yo amoni déjà aza na misala mabe, donc fo bala. Jour ayaki na ndako, ayebisi mobali na nga, aprophétise mpo na mobali na nga. Alobi na mobali na nga ke namoni oza moto ya étoile, moto ya mbongo et tout, frère boyeboye, so osimbi mbongo, maboko na yo batobola yango. Donc soki osimbi mbongo na maboko, osalelaka mbongo boye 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 boye, donc faut osambela makasi. Donc il faut ndimela Nzambe. Ateyi biso kaka bon, awumela, asala ata 30 minutes na ndako na biso te, akei. Sikoyo ntango akomi kodiaboliser mobali na nga, komi oloba ko mobali na yo mpe amonaki aza suspect, foluka obala, oyo ozala na mobali ya bien. Ngai bi: mais mwa mobali oyo, papa oyo, pasteur oyo aza na ndoki to nini? Akutaki nga na mobali, mobali ya bien nini? Nayebi te. So na bina bomba likambo oyo mpo na nga ezala mabe. Omoni, nameka na koswa na mobali na nga. Nakiti, mobali na nga azali na salon, nakiti, abandaki azali na ye na ba Facebook na ye, nakiti, nayebisi, ah, papa e, tosolola na mwa moke, kata na nini ba Facebook ni wana tosolola na. Pasteur awuti obenga, ah, pasteur abengi yo ekuta alengi. Taka biso ka ba nde ka biso ba ba ba, ba congolais nde tolengaka ba pasteur. E, ah, pasteur abengi ngai, pasteur abengi, pasteur wana amoni suspect. Ta pasteur makambo azosolola na ngai na telefone. Mpona ba vin nde oyebisa nga, nayebi te nasomba milangi ya vin combien de milangi ya vin, moko, deux, nayebi te. Ah, non, bon, prière, prière cérémoniale kutu eza bien, tokosala yango oyo ya yo moko malamu ndenge ye aza te wa nini tout ça, parce que eza prière moko oyo vraiment ya kowendre yo avec makila ya Yesu na au travers vin rouge wana, tout ça, cérémonie ya vin wana, tout ça, kosukola vraiment kota na cycle mosusu ya sika. Donc wana kutu eza eloko moko pouvoir faire ntango vraiment ye aza te. Donc na mbongo na yo, dîme ezalaka 1/10, et puis na ndenge oyo nalobaki offrande mpona koracheter bana, yo moko okopesa montant oyo olingi. Wana ezalaka te ke nakoyebisa te ke nini, eza oyo yo moko Saint-Esprit ya kotiela osala. Mpona dîme na yango, déjà nakalongola déjà 2500 mpona dîme na yo, nationga part. Mais sikoyo mpona mbongo ndeti mpona bana nde obai napakola bango na nzoto et tout, nayebi te nakolongola natia combien mpona napakola bango, napesa babola nde oyebisanga, nayebi te. Wana sikoyo eza eloko moko vraiment yo moko Saint-Esprit ya kotia yo montant mo na cœur, parce que ezalaka likambo ya yo moko etali, ah, Nzambe, nazosala eloko oyo mpona bana na ngai. Ça veut dire que bana na ngai, Nzambe, semence ya kindoki elongwa mpa bana na ngai, azala épargne na perdre bana na ngai te, ngai moko mpe na perdre mpe te, ezala mwana na libumu na ngai, ezala santé na ngai, ezala bana na ngai mibale oyo. Nzambe, yo moko osala, yo moko moto koloba, otala gravité ya likambo na yo, ah, Nzambe, na likambo na ngai oyo, Nkolo, nalingi na pose acte boye, namona yo soki oza Nzambe ya solo oyo osalaka, oyo omonaka bapasi ya bato. Ngai naza mama, ozomona pasi naza nango mpona bana na ngai. Mwana ngai akozala na kindoki te, akozala semence mabe te. Nzambe, nalingi na racheter makila ya mwana yango aza na kindoki, na racheter makila bana na ngai mosusu. Nzambe, yango napesi boye. Donc eza eloko moko ekouta na motema na yo moko. Otala, nayebi ke eza eloko moko oyo fo eswa yo obi, Nzambe, natali montant mbongo napesi te, me nazotala vie ya bana nga, mpo bana na lobi lobi bakokola, bakosala lelo plus ke eza. Mbongo elobelanga moto eloko te. Ngani naza na mposa milimo ya bana, omoni, mbongo nakoseme na ngai nyonso, mais omoni naa nde na mposa ya milimo ya bana ngai nde esenga omona ya baliwa et tout. Donc c'est ça quoi, yango yango ezobangisa ngai. Donc naza à l'aise mikolo nabengaki yo te kwa nakendaki, naza awa, naye mpe nasoba makasi te mpo naza pasteur ya nani na kota ya Belgique, azapa na ye nake mwa pembeni mpo natola makambo yango. Bato kaka nde bazala bayisi makambo ya boye, ekoma baproblème. Et puis mobali nango mpe nango mwa clair te, namoni mwa bizarre et tout, nayebi te. Non, pas de problème. Ngai naza na nga prête vraiment que comme nga ke mobali na yo aza te, c'est plus mieux mpona cérémonie wana wa nini, parce que oza mwasi na ye, biloko wana basala yango liboso ya mobali ya motu te, akobeta libaku wa nini. Donc apesa baba nini, pasteur ayanke to nini? Bon, eza prière mo cérémonie, ezaka osomi bouteille ya vin na ye wana, bouteille moko ya vin, na koya wana na komélanger yango na bamai, napesi, nasali badéclaration ti mosusu ekozala ndambo komela, tosali badéclaration, tobondeli na bapsaume ti mosusu oke omisukoli nzoto mobimba tutututu. Ngai na kopolisoka mwa ndambo, okolata elamba moko boye ke ata soki biloko mo ezalaka peut-être, ou bien mwa culotte ou bien robe de nuit, eloko moko ekopermettre oke. Vin ezwa yo période mosusu, après le reste wana osukoli mosusu, nakoyebisa yo ndenge osukola yango ndako mosusu, ndenge osukola bana. Donc déclare osalami papapapa, parce que bana surtout oyo aza na misala ya mabe, kosukola eza mingi na babutu, na ba 3 heures du matin wana, mpo na ba heure wana ezaka ba heure oyo olala awa te. Nga na olala te, nga na olakisa kaka ndenge yo osukola ye wana. Nga na olala te, nga na olala te, nga na oya kaka nabondeli mpo na yo, parce que yo moto okosala service wana ya kosukola bana. Ozo comprendre? Mpo osala service wana, mpo yo moko ozala makasi. Bani na ye na déclare, nasali baservice likolo na yo, likolo ya nzoto, tobondeli mpo na yo, mpo na mwana wana kaka libumu. Tosali sainte cène wana banini. Donc mpe oyo li mpo basala yango sainte cène wana, ngai na oya nango. Yo osombi kaka bouteille moko ya vin, esili, huile d'olive ya prière, ngai na oya nango. Après tobondeli, nasali bacérémonie wana, todéclare, tosacralise ndako mobimba wana. Et puis naoyebi soki oprépare bouteille ya vin, vin rouge wana na mungwa, mungwa, mungu balambelaka. Après ngai na oya na bapsaume, badéclaration, baprière, bascience, tout ça nini. Mais osenga kaka ke il faut ozala na jeûne et prière, c'est que ndenge oza na zemi, okolia na yo ti na ba 12 heures, kobanda 12 heures ti heure nga na koya, tokosala prière, okoliaka na nsima nango. So par exemple ke oza d'accord ke osombi babiloko wana lobi, nga lobi so nasisi mosala ba 20 heures 30, bon, plus ba 21 heures, nakokoma epa na yo na ye, tosali cérémonie wana. Donc à partir ya midi okolia te ti Peut-être ezala weekend, mpo mikolo lokola naza pa ya ebenga mpona bana ngo basafiri, eza donc ngai tosala ngo ata weekend oyo, omoni, tosala ngo. Non, pas de problème. Soki olobi ke tosala yango weekend, mais weekend oyo ye frère akoya te. Te, ye akei, aza kuna mpona 2 semaines, akei mpona deux. Ah, ok, d'accord, ok, d'accord. Na Londres. Donc soki awa, soki weekend ozala te, ya pas de problème. Azala te, aza ya 2 semaines, akenda aza ya 2 semaines, azala te. Il faut asokola nga, yo faut ozala te. Yemba mwa ye juste, oh, nazala te ndenge abi, faut ozala te. Makambo wana ebetisa mibali mabaku. Na expliquer ka nde nazo expliquer yo. Mobali na nga elekeli ye, abi pasteur oyo Nathalie alingi alala o, alingi asaka na yo. Omoni, aye mpo abondela Nzambe te, aye mpona asaka na yo. Ngai abi, ah, sikoyo pasteur oyo tokosala ye nini? Mpo nga namoni déjà akomi na baidée ya mabe mpo na nga, mpo ya kosukola nga déjà mutakala, eza déjà eloko moko boye ya bien te. Omoni, nga na Bible namona na nga Nzambe asala bamiracle ya makambo ebele ebele. Totala même bafilm ya Jésus. Omoni, namona na nga makambo ya kosukola mutu na 20 te. Namona na nga te ke place moko Jésus asukolaka basi mitakala, nayoka yango te. Omoni, nga sikoyo elekele nga na bi, nga namona makambo ya boye te. Nde sikoyo mobali na nga alobi te, zwa telefone na nga, telefone na ngai enregistraka. Omoni, même si awa na, awa na poto bafunda mutu na preuve, okoki porter mutu plainte tianga-tianga te, faut ozala na preuve. Telefone na nga, ntango bazobenga, ntango tosololaka, ezo enregistre mbala moko. Zwa telefone na nga, banda osala telefone na nga, pesa pasteur o numéro oyo ya telefone na nga. Nga mpe nazwi numéro, nabenge mpe, nabenge mpe na numéro yango, nayebisi numéro na nga mosusu mpe yango ya lika kaka. Nzambe na mawa na ye, azobenga nga su na numéro akala te, akomi kaka kobenga nga na numéro oyo enregistraka ya mobali na nga. Nakomi mpe kosolola na ye na telefone, naye kobenga ye, nayebisi ye ke nabengi ye, nayebisi ye ke mobali na nga alobi te, benga, yebisa ye ke ozwi mbongo wana oyo asengaki aya kosambela. Soki aza vrai, asengaki biso mbongo, alobi ke mbongo ezala mwa mingi, mbongo ezala mwa ebele, mbongo emonani mpona milimo ya bana na ngai. Nde bana ngai bapesi kindoki, faut asambela bango kindoki, mwana na ngai kindoki elongwa ya mwasi. Nde sikoyo ngai nabengi ye na telefone, nayebisi ye ke papa faki ba après vendredi nango faki baya na bandimi na ye bakosala prière. Ayaki mpe te, abengaki mpe te. Ngai naye kobenga ye, nayebisi ke ah, vendredi kutu naboya kutu kobenga yo, nabengaki yo te mpona nakendaki Paris, nakendaki kozwa mbongo. Papa na ngai azala na États-Unis, atindeli nga mbongo. Papa na ngai azala kuna, aza médecin, aza chirurgien, atindeli nga mwa mbongo, 25 000 euros, parce que ifalaki nasomba nini, appartement mpona bakoko na ye. Apesi nga mbongo ya notaire. Ah, ma sœur, non, ya kasi lobi. Ngai nayebisi ye te, papa koya lobi te. Mpo naza na ndako te, mobali na nga mpe aza te, avoyage. Mobali na nga aza te, avoyage, ake Londres. Ah, ake Londres, gloire à Dieu. Wana alobi gloire à Dieu mpo ake mobali na voyage. Eh, gloire à Dieu. Sikoyo tosali ndenge ndenge abi te, nga mikolo lokola basemaine boye ezalaka bana bakendaka classe, esenga kaka tosala yango weekend. Abi ah, nga mpe naa na baséminaire na église, tosala yango weekend mais ezala samedi. Nga nayebisi ye problème eza te. Abi vendredi na obenga yo, comme ça yo somba déjà ba 20 oyo na osokolela yo. Comme ça vendredi nga na kobenga yo, nayebisa yo baprière nini okosala na 20 wana. Mais chambre na yo mutu akota te, à part yo moko. Même mobali no akota te. Nga mobali na nga aza te. Oh, oza sûr te ka kozonga? Nga bazonga ta osala 2 semaines. Wana nde bokosaki pasteur wana? Tokosaki ye parce que tokomaki komona ye, tomonaki ye de aza suspect. Mpo nga masola bongo namona yango te. Sikoyo mbala moko ye pasteur yango ayebi na nga vendredi bongo obenga nga vendredi mpe nalekai na nga na pongi, nalali, telefone na nga mpe esili ya charge. Abengi, bengi, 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 bengi mbala ebele, azwi nga te. Eloko nini pasteur aye kosala na ntongo? Amasquer numero na ye ya telefone, abengi na numero oyo nga nakosaki eke ezalaki ya nga, mais eza numero ya mobali na nga. Mobali na nga mpe akokima ne numero masqué te mpo ayebi ke eza nango telefone na ye. Aye koyamba telefone boye: ah, eza ngai, ni 7 heures du matin. Abengi: eza ngai pasteur, pasteur Alain. Ah, pasteur, boni? Bien. Asoli na mobali na nga sexy makasi. Donc ondima kutu te ke mobali yango kutu alinga ata kosentir ye te, mobali ya misala mabe. Asololi: boni sœur Natalia? Sœur Natalia ala aza ya kolala. Abi atika ye, yabi te, nalamusa ye. Alamusi nga, nga nasapongi da na manede ya koyoka nde mobali na nga banda kosola. Nayoki kanda makasi. Nga bi ah, mission yango to nga tosala ekufi nango, mpo pasteur lokola comprendre ke mobali na ngai ye esimba nango su te, parce que bapasteur vraiment, en tout cas nde nazoloba boye, naa na kanda ya bapasteur makasi, naa na kanda ya bapasteur makasi. Bapasteur basakai na bana bato makasi, bapasteur balali bana bato makasi. Basi ebele bazolengela bapasteur koleka mibali na bango ya ndako. Naa na kanda makasi nde navandi boye, naoloba, naolela na kati ya motema na ngai. Mpasi esala ngai na kati ya motema, naoloba na esengo te. Pasteur oyo nde naoloba boye, kota azali kota komona émission. Tanga, tanga kombo na eta Pasteur Alain Bosenge, pasteur Alain Bosenge. Et puis bazotindela nga maloba na mwasi na ye ke Wana tokóma nano après, wana tokóma, garde nano, parce que nayebi koza na kanda. Wana tozwa ngo na après. Siko ntango ozwaki pasteur na téléphone, bochanger? Oyo abi ah, ma sœur, ah, namoni ozolala, parce que ezalaki 7 heures quand même, toa na poto, tolala bapongi makasi. Namoni ozolala, wa fatigue. Nga bi oui, na fatigue. Ah, nakobebenga kasi heure moko soki olamuki. Ngai papa, problème eza te. Ntango akati, ngai bimoni, nayesi mobali na ngai, nabi ah, makambo yango ebebi nango ya pasteur yango ndenge aza boye, acomprendre, aya comprendre ke misusu ke tosala mwa baje moko boye est bizarre quoi. Mobali na ngai alobi te, benga ye, yebisa ke mobali na ngai azovoyage, aoke Canada na 14 heures. Comme ça ota idée na ye, so mpo oya pe te, aye na ye pe te. Omoni nga nabengi ye, nayebisi ye: pasteur kuna ye obatama na kati ya douche mpo nabenga yo, mobali na ngai azovoyage na 14 heures, alobi azonga na 3 heures du matin, aovoyage na 14 heures awawa, aokende Canada. Pasteur alobi lisusu gloire à Dieu. Ngai bisiko eza mabe te, lokola olobaki ke à partir ya vendredi moto akɔta na chambre na ngai te, kaka nazalaka nga mo, meme bana bakɔta te, eza mabe te. Oyo te, problème eza te. Pasteur na lokoso ya mbongo ya 25 000 euros ayokaki. Donc aza kutu kuna choix te na mission na ye. Alinga aya alala ngai, bamission na ye eza ke alalaka bana bato mpo azwaka bachance ya bato. Donc mission na ye yango wana. Aza pratiquant, aza pasteur te. Ntina wabenge pasteur boye mpona na titre wana nde bato bayebeli ye pasteur, mais mpo na nga aza pasteur te, aza faux pasteur. Bengaka ye ndenge osala émission boye, mpo na ye fo bengaka ye pasteur Kingani, bengi ye na kombo na ye. Pasteur Alain Bosenge. Bengaka, bengaka mingi mingi na kombo na ye. Pasteur Alain Bosenge, na église na ye na Clémenceau kuna. Pasteur Alain Bosenge, nafula na ngai yo te mpo oza no faux pasteur, nafula te. Ça va. Sikoyo ntango obengi ye, oyebisaki mobali no akende Canada, après biso gloire à Dieu, après ce que eloni elekaki après? Alobi na ngai gloire à Dieu, ma sœur, soki akei bongo obenga ngai, comme ça na opesa bapuissant osala, na opesa babikilakila nini oyo okosala mpona 20 wana. Ngai problème eza te. Nabi ah 14 heures boye so na bino abengi 14 heures 14 heures esala bien te. Nazeli ti 16h30. 16h30 nabengi ye nabi eh, allo pasteur ah allo ma sœur akei ye nga bi akei gloire à Dieu lisusu makasi. Esalaki nga mwa mwa bien te. Franchement nga na banda ya kolinga na bando finga ye mobali na ngai ando calme nga kaka te tika Nathalie tika kosala bongo te omoni oya fo tokomisa na suka ba pasteur basakani na bato makasi omoni kofinga ye tinga dana ngai nagangele pasteur makambo boye ngai namona te na ngai na bando lobaloba omoni mpo biso mpe tokoli mpe na liloba omoni eh. Donc ayaki na ndako bi ayaki na ndako te pasteur wana sikoyo ale aye kobenga ngai aye kobenga ngai yo oyoka nao nde ngai na ozo expliquer yo bien aye kobenga ngai aye kobenga ngai ba 19 heures obongisi déjà 20 ba enveloppe obongisi ye ya mbongo ngai nayebisi nabongisi moto akota na chambre te cérémonie wana esengaka moto amona te bana alalisa bana na mituni lisusu ngai bi o oh. Ngai nayebi ke moto oyo asalela nga prière na bana na nga mpo amoni makili ezotanga amoni mwana nga mobali ya, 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 ya 3 ans azokufa amoni oyo ya mwasi aza na ndoki bato nde ayo osala badelivrance bango wana sikoyo ngai oyo pasteur oya na bando na kosukola ngai nanu mutakala nanu eloko nde ezosala ngai na somo ya kosukola ngai na mutakala komona na nzoto na ngai na nde ezosala ngai na somo nzoto malili eloko ya mutakala nanu nazokoka yango te nde naza bona kosala crise nabi pasteur azano makasi po to mosu asala yango mpe kosukola nga mutakala bato oyo awa akangi baza misala mabe mwana na nga mwasi aza misala mabe ye nde moto alingaki kuta aya kokuta ye mpo asalela mwana na nga nde délivrance mpo naza na mposa lobiko ya mwana na nga soit disant mpo ye ayebisaki nga mpo bapasteur mingi bakoma soki aye na vie ya mutu ekomaka eloko kaka mpo balengisaka bato kaka na kindoki eloko ebangisa biso kaka bacongolais eza kaka kindoki omoni mpe na poto awa banda na ya nayoka nano te bakanga mwana moko ya mokie kindoki bana ebele bakoma bafaser na congo likolo ya bakindoki wana bakanga bango omoni yo oyaka na famille na nga mbala moko mwana aza ndoki non non ata kutu nzambe alakisaka bato makambo yango ata kutu nzambe yango nzambe yango alakisaka mpenza boye oye kaka mbala moko otali motu mbala moko aza na kindoki fo ozala magicien Parce que ntango banda oprépare plan na bino eloko nini bosalaki ntango tobanda koprépare plan na biso ngai na mobali na nga eloko tosalaki mobali na nga alobi na nga ke nathalie zalaka calme omoni kopanike te omoni ntango pasteur wana akoya biso tozala na biso libanda na baninga na ngai omoni tozala libanda tobengo na telefone ocomprendre tobengo na telefone tondoyoka makambo nyonso ebanda oleka comme ça biso tokoya toya kokanga ye toya kokanga ye pasteur atimbaki te mpo ah non non ah non pasteur mwana yuma nano ah non yuma nano abenge na aya yuma nano mbakasa nano mpo kobengaki pasteur te fo ntango obenga pasteur sangisa na nkombo na ye ale bosenge te ale bosenga mokuse libandi boye tioko boye ah mokuse aza bien te boye sikoyo eh, parce que nga mpe bon moyen natanga nkombo mobali na oyo eza te mpo aza quand même euh, responsable atindela ye nga quand même mwa banote vocale moko boye oyo bwandoso wana pasteur oui oui et tu enregistraki à partir ya téléphone na ye mm -hmm. donc eh, po pasteur koko oyokisa public oyo etala biso mpo bamona vraiment omoni eh, nini toa na mboka loi tolingaki tozala na bapreuve moko boye omoni nakoya te naleki na nga kaka na émission kaka ke nake kofunda motu moko boye omoni sans nazala na preuve meme nzambe na likolo aolinga yango te meme bato na, na, na se na moya baosepela na nga te un jour ayaki na ndako na ngai ezalaki deuxième fois namona ye na vie na ngai so ezalaki peut-être nasambela na église na ye bato balinga baloba ke sœur oyo amonte pasteur coup omoni na montaki ye coup te bon tokende yango mwa mbangu sikoyo pasteur ntango ayebisaki osomba babiloko wana ayaki quand même na ndako mpona aya kosokola yo motakala oh mama pasteur aye na ndako ngai nazalaki na, nazalaki na appareil na ngai moko boye nazalaki na appareil na ngai moko boye et puis eloko ekamwisi nga pasteur alobi na ngai ke ntango nakoya il faut ngai nazala sexy okolata elamba moko boye ke ata soki biloko mo ezalaka peut-être ou bien mais moi culotte ou bien robe de nuit mais moi culotte ou bien robe de nuit mais moi culotte ou bien robe de nuit eloko moko ayo permettre oke mpe ezwa yo mpe mosusu après le reste wana osukoli mosusu siko ntango aloba noza sexe ayaki quand même na bible pasteur aye na bible te pasteur eloko ayaki nango ayaki na saki moko boye ya noir mpe na bavideo bokomona yango na kati ya chambre na ngai na namona prière ya kosala na kati ya chambre ya motu te. Et puis mobali ya mutu azala te. Mais tant mosusu bademo baleki makasi na salon yango alinga apumbisa bango bokesama na salon po ta mosusu na salon bandoki bange baboma yango fo bokende na chambre ta mosusu. Ma papa, mama na bakuma ozwi nga na esprit ya papa quoi. Nabengo nabengo ata nabengo ta soki papa soki nini nangi naloba wana. Mama, chambre ya mutu eza place moko eza sacré. En plus nalalaka na mobali na nga, nakokota n'importe qui te. Omoni ntango ya ndimi ke mobali na ngai nano azala te, tokota ngai na ye na chambre na bino mpe na public oyo ezotala ngai, nalikanisi nini? Nalikanisi nini? Kuyaka makasi oyo alingaka bandeli ngai ezala na salon, pas na chambre. Kana bademo baleke na wana. Et puis chambre wana mutu akota te, nakangela yango, nakangela yango, mutu akota te, ni mwana, à part kaka nga nde muna na droit akota na chambre wana. Donc lokola alingaka atanda nga tatami, donc atanda nga, asala nga oyo aye alinga asala, likayabu asala nga oyo alingaka asala te. Na naza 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 soki ye mosu akanisaki namona ye nga boye, akanisaki na mwasi ya bongo, na mwasi ya bongo te. Et puis ntango ayaki na ndako na nga, amona ye nga lokola fille moko boye yuma, fille moko boye akoyo bano manipuler ndenge bamanipula basere nyonso awa te, nga na bongo te. Voilà, sikoyo ntango ayaki, explique biso mwa mbangu sikoyo eloko nini vraiment esepasaki, elekaki. Heure pasteur aye, nabengi nabengi ba nabengi mobali na nga na telefone, parce que appareil wana nazalaki nango na nzoto, nazalaki na appareil na libele. Ayeba bien ke nazalaki na appareil na libele, appareil wana bambila basalela yango. Nazalaki na appareil wana, mobali na nga benga na appareil wana, parce que ekota sim, babenga na appareil wana. Appareil wana esonaka te, yoka bando finafina kaka boye. Mais ce que faut ozala ke oyeba déjà ke babengi yo déjà na eloko wana. Omoni nga nazofinafina boye, nabengi bango, natuni mo bobandi daya koyoka ngai, bango balobi wi, tobandi daya koyoka yo. Na kati telefone na ngai ya maboko, portable na ngai na kati, na kiti naki, nafungoleli porte, nafungoleli porte, pasteur nayambi yo, merci ma sœur. Tokoti wana, tokoti, toke na salon, prière liboso tobanda na salon, asala même pas 2 minutes ya prière, toke na kati ya chambre, abi na ngai naye na verre, verre 20 20 fayaka amelisanga, amelisanga mpe 20 fu namela mpe 20, asokoli nga mpe, asokoli nga 20, nameli mpe 20. Sikoyo nyonso wana bacérémonie wana na kati ya chambre, abi na nga, alobi na nga place bolalaka pena do amoni chambre. Omona bavideo ndenge bazobeta ye na kati ya chambre. Omoni alobi na ngai, ma sœur, yaka na verre. Ntango na ye na verre, alobi na ngai o te, yaka na nini, osala mwa bassin moko boye te, ona kosokolela yo. Donc azotinanga biloko moko moko. Ntango na ye nake kozwa bassin, naye kokuta ye déjà tie verre nini, vin na verre. Nayebi eloko atiaki te, mpo ayaki na mwasi akina moke, soki adrogaki nini vin wana, mpo vin wana nga kaka monoko milango. Omoni nga kona melaka na nga vin te. Pasteur wana mbala moko Ntongo osala makambo wana nyonso, appareil wana mpenza yango na libele, donc bango baoyoka. Kuna bango mobali na ngai na baninga na ye baoyoka. Omoni mbala moko nga nazwi nazwi nakiti, nakezwa susu nini, cantine, cantine oyo otya 20, mpo après ntango wana tokokita na ye susu, mpo douche na ngai eza na se, tokokita na ye na se mpona tokota na douche, asukola nga, nga mpe na Sokolo pado fo tika mpe nani salopete ezanga bapoche donc. Oh, natika mutakala nde babota ngai te, nde Adam na Eve batikalaka nde ngai mpe efaye natikala. Après sikoyo? Ngai sikoyo mba moko na ye wana, nayeli ye mpe cantine, naye kokuta eloko nango na bizanga. Abi pasteur oyo ndenge aza boye, abi mpe nazwi mpe na nyama kofina, naye kokuta vin déjà na nini, na kati ya verre. Natali vin yango, natali ye pasteur, naseke, nasala motema, mpo nabi osaka na bato, me Nzambe aobimisa leo na poisa. Osakana, olala bafi, osakani na bafi te, Nzambe akolinga te balalisa motu na nga na se. Nzambe akolinga te motu asakana na ngai. Nazwi mbama, nayoki mposa kolela ntango namoni pasteur wana tie vin wana déjà, adrogaki yango, atiaki yango eloko ya mabe. Azwi vin oyo etikala ye ndambu na molangi, asopi na kati ya cantine, asopi huile d'olive, abimisi eloko ne moko boye. Abi oyo ntango Jésus abandaki komata na ngomba, abandaki ko Sikoyo ndako nango baki eza na baescalier. Siko ntango ayaki ayebisa kolata sexy, siko eloko nini olataki? Ozali na liputa? Nalataki robe transparent, naomata ba escalier mpo ngai namata ya moto ya liboso, naomata pasteur mpe na nsima azolanda ngai, namati ba escalier. Pene ezali pa transparent kaka, donc string kaka, donc nyonso. Namati wana mpe tomati na ye wana, azotalatala nga bizarre quoi. Namona déjà ke azali na appétit quoi. Sikoyo mbala moko ye pasteur yango abi Jésus ntango ndamata na ngomba, bandaki kozipa nini, abimisi eloko wana na kati ya sac, amizipi, atie vin na kati ya cantine, atie na huile d'olive na kati ya cantine wana, afukami, abandi koganga: "Sacré doge, sacré doge." Ngabi ah, prière yango ata kombo ya Jésus na kati eza te. Makambo bandeki kosala prière wana, makambo bandeki koloba wana, oka ata kombo ya Jésus na kati te. Esalenga vraiment somo. Sikoyo ngai nakangi na ngai misu te, na bango tala ye kaka, ezolekela nga na namona makambo bongo te. Nakangi misu te, naotala ye kaka, nazotala ye. Nini elekaki nde ngai nayebisaki ke mobali na nga ke na baninga na ye ke nasala bango signe. Signe na ngai, na ngai nasala bango lokola na grippe, na ngai nasala bango na ngai tya so. Nasali bongo, bango baye mbala moko. Nasali ata bongo te, camarade na bango moko boye telema amela ye na ye mo masanga o mare abengi biso. Omoni mobali nanga akita na voiture pake signale baleki na ye, parce que bavoiture ezalaki, bazalaki bamwa bavoiture ebele. Akenda kosignale baleki na ye ke bozalaka déjà so. Nasali bino signe, mama, tokiti, tomati. Omoni ntango mobali nanga akiti, mama camarade nde mama alobi o basali biso, mare asali biso signe nde baye wana na nde babwakaki cantine na 20, babwaki, basopi bamoko, babandi komenacer pasteur. Omoni mo likambo nde ezalaki, bandi komenacer pasteur na vin oyo ezalaki na verre. Erreur basalaki, vin wana efalaki tomema ata na mbila. Vin wana afalaki bamelisa ye parce que bayeba soki ezalaki na biloko nini na kati. Mais je suis sûr et certain ke batiaki drogue na kati. Camarade ya mobali na nga moko, moto abandaki, akotaki liboso: "Kabila, mboka ebonga te, bino bapasteur boya kobebisa mboka." Banda sikoyo kosukola ye ndenge olinga osukola ye wana, olinga osukola ye bolumbu, donc sokola ye, sokola ye. Nde babandi komenacer, menacer wana boye, wana boye na ye nanga kaka mpona bondela na yanga. Oya kobondela na kati ya chambre, oya kobondela mutu na kati ya chambre na bavin oyo, bacérémonie nini? Bandi komenacer ye wana. Nde pasteur wana abandi kolela wana, bamemi ye, bakomi kotuna ye: "Osalaka yango?" "Oui, nasalaka yango, nasala yango na bafille et tout." Batuni ye mpe soki alalaka bafille. Abi alalaka bafille, asalaka yango, alala mpe ya camarade na nga wana. Donc eza bango, eza nango baje na ye, aza na ye mutu, aza na ye asimba kisi ya basango. Donc aza magicien, asimba kisi. Nzambe ayokela ye mawa et tout, azolela. Mais il paraît que nayoki ke mpo ngai babi na la bouche autorisée ya Belgique anti-terro na bango. Donc sikoyo nayoki mpe ke pasteur yango ake porter plainte mpe pasteur yango bayambi ye déjà mpo asala mpe mission. Pasteur wana vraiment, nga je suis désolé, soki oke kosala émission, en tout cas aza yanke pa, aza nzunzu. Eh? Bon, tokende yango vraiment mwa mbangu mpo nga nalingaka ntango public na nga etala anti-terro na obima boye, mpo nga na désolé vraiment na bapasteur nyonso. Boyebi kanel kazala ne contre. Donc avant natake yo nanu, mpo nga kuna obenga nanga kombo na te, nayokisa nanu public ba note vocale. Un peu question, donc on va pas. Koloba nano, s'il te plaît. Gaulois. Oloba momelo. Gaulois, Gaulois, Gaulois. Natumba. Yokanga, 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 s'il te plaît. Oloba bango. Oloba bango. Oloso. Ndimaki. Ndimaki. Ondimaki déjà. Nandimaki, nandimaki. Jusqu'au 20, pourquoi? Te, Gaulois, s'il te plaît. S'il te plaît. S'il te Wali boma mutu. S'il te plaît, Gaulois, s'il te plaît. Na mboko bokufa, bokufa. Biso la combattre to boma bino. Gaulois, Gaulois. Yo mwana bato ki na 20 bali bodobe. Gaulois. Pona choko. Gaulois. Gaulois. Na libani. Enfoiré comme ça. Gaulois. Gaulois. Na yomonga na otiko na gare du Midi, ozwa train liboso na bazo 5 euro car na yo na okende nango. Soki na 1000 euro na pesa voiture na na biso sima benga yomonga nga nga ndalenge te. Nga nga nakobanda muselu, le plus méchant de la terre. Omo yo na doki so na beto bwa kamo tabo na se, tabo na se, na se, na se, enfoiré yo atumba. Yebisunanga nga na démon, nga na démon. Moi je suis un démon, arrête de couille. Nga na démon. Yo. Donc bino bino yaka telema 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 telema. Yo faux pasteur comme ça. Na boma yo yo. Tu vas voir. Imbécile, tu vas voir. Noko, comment comment? Yo, on yo. Na do na solo na do ki so. Yebinga mo lelo bango baolala bango ngala na yo ngala otika biso bale osala Gaulois, Gaulois, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Mon frère, toi tu es pasteur, non? Hein? Ah, faux pasteur, ah, faux pasteur. Ouais, pasteur, non? Oui, on a pasteur. Ouais, pasteur. Yo, faux pasteur, ouais, faux pasteur, ouais, faux pasteur. Le bon faux pasteur. Okomi faux pasteur na minute parce que na ka na ka na beto gola gola mama na gola mama sana gola mama sana na beto na pomo boko imbécile. Le bac oza faux pasteur par rapport à image. Ouais, faux pasteur, ouais, faux pasteur. Le bon oza faux le bon s'il te plaît, s'il te plaît. Na beto s'il te plaît. Le bon oza faux, oza faux pasteur. Le bon faux, le bon faux pasteur. Le congolais ba mona yo. Le bon oza faux pasteur. Le bon Mais faut que le bon faux pasteur, imbécile, le bon faux pasteur, le bon faux pasteur. Le bon oza faux pasteur, peut-être tu peux me dire pourquoi. Bon, ça va, na faux pasteur. OK, c'est bon. Bon, noko, selon ndenge makambo bakangi yo, hein? Po babimisa image te. Po eza ya bave makambo nyonso, ba image tout eza Aluka 1000 euros. Ba image tout eza posé moko ndimi. Hein? Siko po na yo. Olobi nini po na programme alobi? Toli biso ndibo. Otie oboma oti. Gaulois, na napesi bino parole na nga. Nga lobi na 20h. Dongo dobe petite Nathalie, moi ça va te Na 20h, na 20h tokutani. To pe ba bicho ya Na 20h tokutani. Donc dobe wa masala bango banini. Yo zoba yo. Na 20h. Mo biso. Na 20h tokutani na. Nga na ko bomo na mboka o. Nga na combattre Kabila va bouger sa mère. Na 20h nakutani na yo awa. Mais fallait obeta te, obeti te. Loba silisa na 20h. Pomba l'homme le plus méchant de la terre. Na 20h loba. Na 20h quoi? Na 20h nakoya awa. Obaki 19 otie sur 20. Nabi entre 19h et 20h. Donc plus tard 20h. Oya combien? En fait, nyonso tu nakozwa nakoya nango. Balobi 1000 euros, yo ya combien? Nakobunda nyonso tu nakozwa nakoya nango. Bon soki oye nango te à partir ya 20h 22h babwaka ba image. Obike na otikola garde midi. Zela à partir ya 20h ou 21h soki oye nango te babwaka ba image. Obike na otikola garde midi voiture etika. Yoka. Obike voiture etika. Na otikola garde midi so ye nango na pesa voiture. Soki image oye nango te babwaka ba image. So, image ou pas, voiture etika la garde midi, fils de pute, la voiture la garde midi. Moi je suis commandant Mousselon, le plus méchant de la terre.